nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango bosabone na Achille Nzita TV. Bosabone na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pambo bino nyonso. Bien voilà, bonjour fidèles téléspectateurs de la chaîne de Bino Préférée, Achille Nzita Télévision. Et bienvenue dans l'émission de Bino Bolingami, Nicolanda. Nous sommes au Belangami, Maman, comment ça meilleur des Elnayo, surtout pour Babongo, Naïbala. Le Belangami, nous va couple marié avec maman pasteur Esther Kipanga Zofu. Voilà, tous les lots, na maman, tous les toujours ma solo et Telebassi. Et avec qui les lots à Kolobela. Thème comme les accords toujours à qui la faute. Et sous thème les alliés Bongo, la femme sage bâtit sa maison. Je sais que vous êtes Jawana nombreux, vous abonnez massivement à la chaîne de Bino Achille Nzita Télévision pour la Kolanda Bongo, ma solo qui toque au maman et même sur les lots. Et Nazali Bénit Diabanza, et Nazali présentatrice, il y a émission Mokola Lelo et Nakola Bongo Tony. Compagnie na maman Esther bi ya kobika bo masole teliba la sans plus tarder à juste sur notre plateau to côté c'est bonjour Esther bonjour Yaya santé ça bien par la grâce de Dieu ça va. OK, par la grâce de Dieu ça va. Confinement les candés masole confinement alobaki yango déjà confinement ils ont des calango na ndenge nango mpona nga confinement et pour na préparer makambo ebele mais confinement pe yesus kopanza pe mabale ebele omoni confinement kosanga na bato ebele yango nalobaki la fois passée que ndenge nzambe asumi ke 3 mois bato bavandi na bandako na 3 mois na bango wana. Donc, si mon bali à comprendre déjà la moi si na bala et moi si pas comprendre déjà la mon bali ni na zana et ben va comprendre déjà la parents ni bazala kana bango. Donc confinement quelque part peut que cause une situation union moko na kata famille je peux dire na o etali dialogue. Ba couple belé bazo kata ko solo la terre mobali asalaka moi ça salaka batako kutana ezalaka muke to kutanaka juste temps sur la taille ya kolala donc comme un peu compliqué ba couple belé mais na temps oya confinement esungi ke ba couple belé bazu pe taille ya ko se découvrir ya ko solo la pe ya koyeba ko vanda pe ensemble. Donc pour na confinement et na makambo ebele pe confinement oyo ekoti si to enregistrer ba ka ya ba divorce ebele. Bien téléspectateurs, voilà ezali mon maman par rapport au confinement, dengue ezali koleka bongo na monde entier. Voilà les londo to lobaki l'émission de biso à qui la faute. Tout est maman pour le lelo ezali la femme sage bâtit sa maison. Et maman pourquoi tu sali choix et thème maman? En tout cas tu sali choix et thème oyo par rapport au confinement. Par rapport au confinement et par rapport à la vie oyo bato bamenaka na banda pour na bango. La femme sage bâtit sa maison. La Bible me dit la femme sage bâtit sa maison. Elle est insensée la détruise de ses propres mains. De moi si amayele akomakanda kunaye, akomisakanda kunaye, ndakuneke nakaliboso, amimaka mupepe ya bien ndakunaye. Et yamba ya zoba balobi ye moko na maboko ne moko apanzaka yango yango lelo to mito kongola na liboki wana Bible lingakolobela biso ni na place wana. On a donné la femme sage bâtit sa maison. Elle est insensée la détruise de ses propres mains. Il y a un na ba maman na so ba zai kola na biso de partout na Allemagne, na France, na Londres, na ba pays d'Afrique nyonso quoi. La femme sage bâtit sa maison, les amis thème vidéo. Et au seul choix wa ya thème wana donc tu peux cette explication par rapport moi si azo ba si je peux dire être le baka moi si azo ba non mais avec moi si azali vraiment sage parce qu'il y a une grande différence dans moto azali intelligent et moto azali sagesse. D'après la Bible, ou soit d'après vous à tant que sagesse wana balobelaka ezali lié na nini? Bon, sagesse au Bible lobelaka plus c'est ça lié na parole de Dieu. Moi si oya bondelaka bona koyo babo eza na dévolé eza na basi oyo ba bondelaka makasi mais aza sage kozala sage eza koyeba ko gérer makambo ya ndako na yo koyeba ko gérer bana na yo koyeba ko gérer mobali na yo koyeba ko gérer vraiment ezali patrimoine na yo. Et ça n'a pas si belé assemble la kamakas mais côté gérance en dap naé zéro. Et ça n'a pas si belé assemble l'année vraiment mais ayebi ko gérer ndako naé. Mais ce que ça ici la sagesse ya solo ya nzambe. Na stratégie ko yeba ko gérer ndako na kanti ndako nayo e ko kende liboso.
gérance wana mama Esther ezali na point nini oyo mwasi ya kokuma komi pesa donc ozala focaliser na point moko moye na oyo tozongela gérance wana. En tout cas on a nango lelo na kanisa eza eloko moko ba question on a vu yango ebele yango lelo na sepelaki na répondre na likambo oyo préoccupation eza ya ba papa ebele pe ya ba mama ebele soki na lobi la femme sage bâtit sa maison donc ndako soki tongami bato libanda bakoyeba te makambo ezoleka na kati soki ndako eza ya kokanga mwa moto ayeba makambo ezoleka na kati eza te yango na dage moko elobaka ndako oyo lalaka te oyebi place etangaka te donc elingi koloba nini eza genre ya mwasi oyo tozolobela lelo oyo ayebi kobomba basekret ya ndako na ye oyo ayebi kobomba basekret ya mobali na ye oyo ayebi kocouvrir mobali oyo ayebi kocouvrir makambo nyonso eza mwasi oyo aexposaka ndako na ye te eza mwasi oyo abimisaka masolo ya chambre na ye libanda te eza mwasi oyo atekaka masolo ya mobali na ye libanda te eza mwasi oyo ayebi kogere basituation ya ndako na ye mpo komona basi ebele okomona basi ebele nde baza lelo omona vi oyo amenaka na mobali na ndako bato nyonso bayebi yango. Donc mwasi oyo azanga distraction non aza sage mais azangi distraction oui oui eza défaut moko makasi mwasi ya solo atekaka masolo ya ndako na ye te mwasi ya solo ayebi kogere ndako na ye abombaka makambo ya ndako na ye e oyo ezolekele na ndako boyebi te makambo wana eza ya ye et bato libanda po boyeba boyaka bongo na ka bato ba vivaka bien de moi ça mayele acouvra kama kama okoko so jamais masolo ya ndako noto ya yo na mo surtout na zo ba lisolo ya mwasi na mobali makambo ya yo na mobali na yo okende ko beta ngo libanda masolo ya yo na mobali no kende ko bimisa ngo libanda bolumbu ya mobali no kende ko bimisa ngo libanda ngana tiaka boye yekuta yaka na mbongo muke ngana yaka na mbongo boye ya tiaka muke ngana tiaka boye soki ngate na ndako wana ndeko za ba secret na yo tango yo lobaka ngo yeba kozokende komisambisa po makambo ndako fo yeba babibla comme ça je fais quoi bâtir sa maison donc zotonga ndako na yo soko yebi ko bomba ba secret ya ndako no ekotonga ndako no ekokende liko. Maman Esther, moi je pense bien ba comportement wana et soit déjà départ na ba étape moko boye déjà zala nango donc tant que chambre to kotina ndako ndeto baka ba comportement wana ndekoli donc il fallait que si ça dépendait de moi donc les actes comme moi suggestion au pesa fallait que banda na fiançailles omoni parce que à partir ya étape wana nde mutu bakokoyi ba comment gérer comment kozala la discrétion ou fait comment kobomba marambo de la wana. En tout cas pour nanga na koloba bu omoni na koloba ba misusu pe bakozala 30 ans basala 30 ans na couple na bango mais bazana na fiancé bazali ebele basala 25 ans na couple na bazana na fiancé pour nani étape ya fiançailles ezaka étape ya ko se découvrir oyeba mwasi na yo oyeba pe mobali na yo mais basi ebele basala ke forte ya koyeba mobali na yo et mibali ebele bayeba pete ko comprendre basi na bango kandengi ezake mwasi il faut yeba eri na kolobela mobali nanga eloko ni mobali nanga lingaka pe ni na lingaka te basi ebele so poser bango question tunye mobali la lingaka kolia nini ayebiti basi ebele so ko poser bango question que eri ni ko so na mobali no mobali baso la ne eri ni so te eza na temps o ko sa mobali ni mak pesa na temps o ko sa ni mak eza na temps oyo okoki pe ko sala mwa débat na mobali mais ça na temps ko sa pe débat moi ça mayela ebi ena ko créer débat na mobali na ye eza ke batu nyonso ba yeba pete bana ba yeba pete tala eza na bando bakola ti bakoma mikolo ba yeba ga to siki papa na maman baswana est-ce que ba comportement wana ekozala pe ba divorce na bakouple ebele ekozala ba eza vraiment na base pe ba divorce ebele moi si soki na no comprendre mobali note mo bando swana mikolo nyonso okoremake ke lokwa mobali alinga te na ebi couple moko couple na problème na ezaki nini tango balingani mwasi na mobali njoka mobali aza na ye blagueur mwasi siko ayeba te ke mobali na ngai aza blagueur tu comprends akovandaka mobali alobi ah ndenge eza nanga paso na bimili bana na ute na mwasi mwa kitoko koleka yo na olinga ye ndakomi nazo bosomo simo proposer nga mbongo ebele na kolinga ye moi maman kasi malgré ba blague wana bible pe lobi c'est la bonne de cœur qui la bouche parle so ko ça no blague mais ya considérable maman ya non libala eza corvete libala mwasi mobali so balingani na lobaka camarade mwasi ya liboso za mobali na ye et camarade mobali liboso za mwasi na ye na couple faut ba blague ezala na couple ba blague ezala ba genre ni ba blague on ko sala il faut yeba mutu na yo blague mais moi c'est ça linga yo kana biso mama omoni couple wana
tant ba comprendre na mobile neti ako mama Esther omoni mona mobile yo azane ka ndumba asa mobile mabe na miso bato pena lobela kangai soka kuta na mwasi mususu boy ngai connaissant mobile na ye toyebaka déjà depuis kala nesa ke lo mona bi mama okobela tension obela gastrite okoboma libala mais mobile aza mobile moko malamu pona ye comprendre que ce que mobile lobino na likambo na blague yo pe memai na blague tango lobino ke nakoke soki mwasi moko aleki yo nakutana na balabala nakutana na ya tuka alinginga na kokende yozo misaka lobake ndengo kutana ngo balanga jamais ndimsa ko remplacer nga nazaka ka yo pona nga naza mwasi na leki bango nyoso ko wana libanda bazala kati eleki na ngona blague ate ngake me makanda te babiloko musuna couple ça biloko ko minimiser batu ba créer ba débat pour rien au comment le comme problème c'est-à-dire non moi ça découvrir véritable mobile na yeti oluka ko étudier te mobile langa linga ndento mobile langa jara mobile nini on azana ye na teka ba mama mukolo mususu omoni batu mususu na couple basanga na ba code na bango omona mutu mususu akoyebisa mwasi neke akotanga kana chiffre ta mususu ta mususu 6D moi ça comprendre que non zuela ngambongo na be yelange loko wana ba code na ba couple oui ezalaka yaona lobela kande comme mususu mwasi avocat mona lobi na eme yo mobali no azali maître avocat oyebi ata code mon côté mobali akoko etunye code moko etamzeza mobali akoyebiso ke code bobo bato bazabo mais a défendre pour mobali na code wana ozomona basi belé donc eloko na ngina lobela femme ça bâti sa maison et loko ezoboma ba vie ezoboma mabale belé ezali kambu ya ba ekiri likambu ya ba camarade mwasa libala azoyoka mingi libanda mwasa libala azotalela mingi libanda mwasa libala azoconsidérer plus ba camarade na ye ke ba o mobali nazane na ndako mwana mwasi moka perda libala na ye pona ndake na ko perdre ngo akuta na mobali ayebisa bingande na zaboyende na lingio na limito za biso mbali ba camarade na lingi ba camarade so ya kala to zalaka na bango mais fia na so yebisa mobali na lobi abi okutanga na bango donc itango okutanga na bango ko ki jamais ko kabolanga na bango Madame Koutungano to kamana kito kabana ba camarade. Tala mwasi lenga bebisi libala na ye. Mobile tala bi donc yo na ba camarade na yo par rapport na nga donc monique abi oui to banda bo mwana ko kabola bisote nde loko ezo bomba mabala ebele. Moi ça zo vivre plus na makambo libanda que ko vivre na makambo ya ndako na ye moko. Nde ngwane kuti ba divorce belé basi belé ti lelo ndenge baza wana nana yebite ke mobali nanga linga nini nana yebite ke mobali nanga mina zaka na kimia mibali belé pe nana comprendre pe moi si na yete aluka pe te a comprendre moi si na ye amona ka nyoso moi ça sala ke za mabe or pokota na nini ovandi pe muninga ndere baki mobali ya malamu abenga ka moi si na ino ndenge za na mama bébé chéri ndenge za na makambo zo sala na sepete be coiffure na sepe na muti to elamboni ngolata bana nino changer na lingi so taka maputa te olataka abino neti na sepela na mobile moya ko trouver nga lobi na nga mama nga mwasi na linga ke makasi mais problème oka mwasi na nga changer coutrement soka changer ka coutrement to koyoka na nga na ye soki na kutie na liputa pesa nga kana so poser na question na katele linga mais aye ba te pour na kutie na liputa nga na linga mwasi za la coquette donc lati moi jip na ye moi liputa na moi pantacourt na ye wana mobile aye ko pesa nga rapport alors na benga ki mwasi na bise tala biloko eza na base ya katale loko eza na base akanda do accoutrement là si moi si banda lelo changer accoutrement depuis moi ça changer accoutrement na ye ti lelo bazoka na malamu na mobali et lingolo ba ke moi si faye ba ko bomba ndako na ye ce qui moi ça bandi ko ça ba écrire libanda oyebi ce qui na lobi que la femme sage bâtit sa maison l'essentiel de tout de ses propres mères na muna yebi écrire basi moko bo et na kata écrire na yebi couple moko moi ça za na kata écrire problème na bango ezalaki nini problème bango ezalaki na kati ya ekiri wana bango nyonso ndenge basanganaki basololaka masolo na bango bakutana kaka bapesa na ba théâtre ba CD ya ba théâtre nde bapesa na ba CD ba théâtre basololaka masolo mibali bakipaka te nzoka jour wana bayebaki te mobali asalaki neti abimi akozonga eloko mona nsima bango bazosola na salon mobali aye kota couleur ayoki mamoka lobi bango ndenge baza wana il faut to sala ka bango kaka ndenge wana bakomonela biso te tala soki ya mati kotika te ka mata yo mata likolo koleka ye amonela yo te sala effort amonela ka yo te ozoyoka amonela ka yo te sala ka effort wana
donc yonde mutoza likolo il faut to mater nzambe jamais ko mfuka yo tala ko respecter ka bango te sozo respecter amoni okoni zoba na mobali azolanda ko comprendre que tango abalaka mwasi na azalaka mwasi malamu mais mwasi akoma impoli a comprendre que ça pour nekiri wana ayoka kisoni ta fongoli porte alobi banda lelo na lingisu komona bino na ndako na ngai te pe na kabuli bino na mwasi na nga tala ba camarade ndenge ba kana ba influence bato tamsi yo kanga mangana bango ba pesa ba conseil à libala baza ba oyo baza na bango ba taba faux mariage baza ba taba célibat yaza na force à célibat ayebi sans libala te conseil ni na ko pesa yo ayeka ka pa bebisela o libala ayeka pa bebisela o relation na yo ayeka pa longolela o kimia ba ekiri yo kota ke ba nekiri wana ba ekiri oyo kota longwa na ekiri wana ekiri yo kote ze ekiri moko ya malamu te mwasi libala vivaka na bekiri te mwasi ya solo une femme qui se respecte vivaka na ekiri te fo longwa na ba ekiri tika ekiri po ezo bebisela yo libala ezo bebisela yo éducation ya bana ozana tanku ta ko sona mobile note moza plus na ta ko sona ba camarade na yo ndeko eloko ye bebisi ba mabala ebele bebisi ba ndako ebele yango na conseil na so pesa bango la femme sa bâtit sa maison tika ekiri longwa na ekiri wana na kanisi wana na koloba pona basi oyo baza mayele po ayebi kobomba ndako na ye mwasi ya zoba siko so to deuxième phase mwasi ya zoba ndenga nini insensa koko bebisa ndako na ye moko et puis insensa koko kaba libala na ye moko basi ebele bakaba mabala na bango na ndenge na bango toyebi mwana mwasi moko na ngambo na biso awa ndeko mwana mwasi na zalaki très bien na mobali na ye mais des fois ezalaka problème ezalaka moko muko abengaka o mobali na nga lingaka ponda limbondo mingi voisine ya kolambela nga ponda limbondo ko mobali na nga linga alambi ponda limbondo apesa mobali atuni ponda limbondo ucha o ponda limbondo balambela nga pa voisine nga en tout cas lambi bien soki to komi susu 2 jours après alambela nga suka ponda limbondo ye pala ndeko ezanini nazolo pondo ezanini pondo limbondo ya pamba mwasi wana siko voisine ekomi alambi pondo limbondo lobi nango asali liboke ya mbisi ya mai aye nango abi mobile faut sala ki liboke asali liboke amemeli ya biso opesa mobile na biso ye pazui a servi mobile nani alambi o mutalambi voisine malé ba koti pela na couple na bango ale komi pe sokabi ke mobile akoya ndenge za kasi il faut ko servir no kitelo kwa linga ponda limondo aluki aye bagu ya mobile wana voisine sikwa komi ko lamba ya solo pazui eloko ateli papa wana na pondu ya limondo ndeko eye koleka mwa mukolo mususu ayebisa bi ndenge za wana olieke na elolobi nalambela ko ponda limondo moko na ndako est-ce que ko ya kolia yoka ye pe insensé et problème exact mutalambi ponda bi mutalamba ponda kendo lia pe leo na ndako na ye kendo lia no esa na problème te tiki mobile ake kolia epa ya voisine kolia kende kolia nzoka batela ki ezakala ndeko beba nyoso mobile abebaka libala wana lelo voisine akota libala parce que voisine azaka na divorcé voisine akota libala lelo se retrouva libanda yanda kupona nini likola ba négligence likola ba camarade azozwa bagu ya mobile nake koyebisa mutu mususu ozozwa masolo ya mobile nozo ke koyebisa mutu mususu et mutu wana akotide ka ba point faible na yo aluka créer point fort ako récupérer mobile wana to yebi combien ba boto la wana lobaka pire na mokino yo azate mutu oke na ko expliquer makamba couple na bino tikala ko yebango tango yo pesa mukonga sekaka yo zoba tango yo pesa mukonga sekaka yo kokenda ko beta ba masolo na yo kuna te ko kanisa te ke ba betela ko maboko tango kenda ko beta masolo na yo eza omite kaka yo moko pokenda ko bebisa makambo na yo donc mwasi ya mayele ko bisa masolo libanda te mwasi ya mayele ko bisa ba secret mobile no libanda te na kanisi ya wana na kokolo bapona mwasi ya mayele pe na mwasi ya zoba voilà na pona ba fiancé na nikolo balelo la femme sage bâtit sa maison fille ya mayele akoyeba kobomba libala na ye ndeko mokili eza ya kobeba soki oyebi te mokili eza ya kobeba mokili eza sundenge ezalaki ntango akala te biso tosala mosala délivrance tozoyamba ba jeune fille bana 17 ans bana 18 ans mwana 16 ans asi akota ba maison kaka mpona koséduire mibali ya bana yo ntango boza ba fiancé ndeko nazo biso na mokili pire azalaka te bato nyonso baza ba pirate véritable pire ezali
mosali na nzambo eza ko se confier et puis faut tala mosali na nzambo ko se confier pa na ye pe mama nino ko se confier pa na ye ponga na bi mama pasteur moko mwana moko aka ko confier makamba fiançailles na ye tango moni fiancé wana malamu tango moni fiancé na kazo promettre abeti prophétie pa ya kolo mobali kendenge zana papa ne papa bakolo mwasi papa mwana mwasi soko continuer na nzambo zo la kisanga akobomisa yo avant akodétruire vie na yo yebaka ko bebisa vie na yo et mama pasteur wana tango atie mwana mobali eloko wana libala wana ekufaki alobi soko za na posa mwasi ngai moko na yebi mwasi nini onga na kolakisa ona za na bafille ebele onga na kolakisa yo et surtout mwana nga bana nga na bokola na ndako na ngai a présenter mwana ne moko ya ndako na ye libala ya sera yaki na libala ni libala esali nini et dévier ekiri mususu nga na yebi fi wana bazalaki ekiri tango bosa ba fiancé ndeko kolingaka to teka ba secret fiancé no pa ya mutu nyonso fiancé pèse 1000 francs ou apesi nga 1000 francs écoute le apesi nga $10 écoute le to bimine to ke inter écoute le to bimine to ke boy ndeko tango yo zoloba mutu zo betela masolo est-ce que zo sepelisa ye est-ce que zo kota ye na kati tango yo zo beta masolo zo vimbisa motema ndeko to mona to yamba ba fille ebele abotola libala muninga kaka ndenge wana abotola libala ya fiancé na ye kaka ndenge wana tango fi abetele lisolo ya baluki akei abotola libala wana a séduire mobali wana asali mikolo ekomi kaka bisala sala zakala ha motema soso tope babeti etezevu tope babeti babiloko wana na bani expliquaki yango na bemission wana oyo eleki wana batezevu bamotema soso zakala ha donc eza babiloko moko ya blague te eza ya solo ezosalema babiloko bakoli ezoka batinelinga koli euti Congo basi batieli babiloko na kati ya koli wana eyeti kuna eyeti na poto yango na nina biso eloko moko ndeko tango za na fiancé na yo yebela ko batela pe fiançailles na yo batela fiançailles na yo ndeko batela koteka ka lisolo te na yebi ba fille ebele ba perda mabala na bango kaka pona makambo oyo fille moko mususu eloko ne esaleba tango bango bazalaki ne kiri na bango bazalaki ko mela ensemble ko lia ensemble nyonso yango wana bazalaki ko sala bango nyonso bazali kolia ensemble nyonso makambo nyonso sikoyo eko sala ke muninga azwi libala tango moko ne kiri na bango azwi libala mala moko bango nyonso bakomi mal à l'aise odeni azwi libala garçon eko prédoter er kaka sali prédoter makambo ebele oh bakomo seka biso na quartier prédoter salemi après prédoter wana pouf ba eko doter fille wana basali mariage tina commune bakena itina église tango basali makambo oyo ndeko ekiri sepelaki te bango balobi ndenge eza wana tosambwe na quartier tosambwe na avenue po bazokende koloba na biso ke muninga bali biso tobali te ale bayokani na ekiri ozokanga bayokani batindi moko na bangale ekende ko travailler libala ofwe kufa zonga na ekiri bazwi fille wana tango akomaki azoki fiancé na ye mais fille wana kota na ekiri mabondelaka na ye tango sikazwi libala na ye pa komi kokota ne ba prière azale ko bondela alors tango abali mariage esili camarade ba ekotala ye na ndako apesi ba photo pa ba camarade tango ba camarade batali ba photo na ye asepeli ba photo mariage ba pirie azwi photo bazwi ba photo azwi elamba pe pesanga na boduna na sepe yango na zoya biso ko pesa ka bilamba na pas n'importe qui te kozala bilata la tate pe koza mwasa bilate la te sœur bible lobi contente de ce que tu as ateza griffe nini kolanda ngote ke bana muto azozwe elamba na yo ke bana muto yozo defise elamba na yo po elamba eza nzoto ya mutu vie ya mutu mobimba mwana mwasi na bazwaki ye lamba ayebika master camarade na ngai copine na nga azwi nzoka azwaki na ba photo ya mariage ana sipela ba photo na kotanga na album na nga akena kokenda kende kina ngo ndeko nzoka kena ngo pa ya nganga amemi body amemi na ba photo po ba baby salibala ya mwana mwasi wana po azonga wapi na ekiri nini esala kibongo po ye erne so masolo mbali na nga sombeli nga oya mbali na nga sombeli nga oyo ayebe ko mi bomba ti pe eloko ni esalemaki kote keneke pa ya nganga wana mama ya fille asambelaka makasi fille ndakotanga na ekiri ya kokota tango mwana bali abandi ko exercer sur na kati ya ba prière asani ta kimi ekiri nde sikoyo nganga place akende ko travailler tango abandi ko travailler mwana na zolo bazali mwana na bisto a travailler tango a travailler sili nganga sali bwe ba formule ekokite
ya avandaki na ndako na ye kabwe na njili avandi kabwe amona mutu moko abeti porte ya lupango na ye papa moko akoti na sachet moboye ntango akoti atuni yo nde Elize alobi aezanga abi ok nalingi siko na yebiso eloko moko akoti loboko na sachet abimisi nani o foto na ngai ya mariage esani na maboko na yo abizela abimisi boye bode oyo elamba na ngai napesa camarade na ngai natuna ye alobi ebungaka na singa te abi biloko bapesaki ngai bayeli nga na camarade no azwaki biloko oyo ayeli ngai mpona sala elokisi na boma libala oyo ozonga na ekiri yango wana nga na moni ke moyena boma libala oyo ezete nangi na sali makambo na nyonso esimbi te na boyi nabebisa na misala na nga lokola tosengaka na adresse tosengaka identité complète yango wana naye kozongisela biloko na yo yango sikoyo répondre nga nana soki fi yo nayebaki nzambe te soki amikautaki na nzambe te leo nelingaki esali Vraiment, c'est le problème. Donc, il va vous ajouter ma casse sérieusement et maman se dit que c'était une étape de la fiançaille. Surtout, l'équiri. Il faut choisir dans le cocosanai et puis non cocosanai. Il ne faut pas donner confiance dans mon tunnel tout pour azali pire dans la logique et pire azali. Mais maman, elle a intéressé sur ouais donc aussi que le blessure, ma qui soit comment pour freiner ça que ça va couper. Autant dit ça là, autant mal à l'aise, autant dit beauté mais soso et n'ayez pas bâton que me seul l'ensemble. Pourquoi maman les actifs de ma diamant? Ne soit pas vraiment nyonso no toyambaka nde bafio bamwa asali amonika lembi aye kozonga sikoyo po ase repentir alembi ne bakiso na toyambaka sisi toyambaka bango ebele ntango akeya sala amonike afona tika ona kangi ko mbala babini ifona tika tala makambo eza solo zakala eza solo motema soso eza solo taisez-vous eza solo taisez-vous bazakalara ba motema soso tant mudo yaka spa pesi témoignage mais pour que abonga motema bosala nya lekina délivrance alekina délivrance soka lekina délivrance to bondeli pona ye ayambi Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur azupe baptême azongi na ye mutu normal okomona pena mo okomona le perfeni to remarka mfi ya boy na ye le mobile ya kutinga na eka yango no mona ba fille ndenge wana azala komona bengi mwasi ya ndako peut-être c'est comme la yo fille moka bengi mwasi ya ndako pekisa mobali na yo ngana lingi na nga lisusu te et comme la bango makambo na mi comme la africain comme la africain puis on a trouvé bon ya pour attaquer bateau non basala ba biloko wana parce que il y a des mamans qui sont ba comité on peut pas citer basala mambo wana donc juste ozwa ba fille moko boyezo encadrer bon là au sokola bango ba mai moko ba dinga ngoke akoma na ba chance ebele ya ko le mibala bien ko bota mabala ba mais vraiment ils ont mingi mais ailleurs vraiment je sais pas moi parce que maman est-ce que maman existe makasi babiloko ba nigérien zali biloko ba nigérien zali salaka pe makasi existaka likamba ko séduire ya kobenda mutu ezali existaka ezali e ba mama na to ko condamner bango pona nini mutamita mbisi na makolo na ye moko akeiti na ndako wana ake ko luka ye pa so luka mbongo na ye yazo luka mbongo na ye fazwa donc soki bosa ba fiancé ye ba ko bomba mobali na yo ba ko botolo mobali wana likolo ya biloba loba na yo batela fiancé na yo bomba ye ba ko kuto ko bwakelo maladi mususu na nzoto tebi fi momo bwakele makwanza na ba camarade ne kaka tango yo ki mobali a proposer kaka po ba bimise mabe azala ba bwakele makwanza nzoto mobimba to swana pese wana ba swana titi nzamba ko bimisa secret que ça ba camarade ndem to basala biloko na soki to saki bata délivrance te soki to sala musala délivrance te et que te ba biloko na te ndefi yana beba tango aleki na délivrance on a lobi na vie ya moto moni ko sambele leki nyonso ko luka nzambe leki nyonso pe délivrance eza likolo na nyonso il faut ko luka église ko luka bato ezake akoki ko salo pe délivrance ayoki problème na yo pa condition na défi ya délivrance ko ba demo balandaka bato pe kuna donc loko na ko loba yango wana soko za na poso kota na contact na ma mester ozu numéro na nga na plus 243 81 14 44 540 nazongeli plus 243 81 14 44 540 soko bengi kuna ozui directement ma mester tango ko benga kuna ozui de okosungama soko zo senga délivrance to ko bondela pona yo na esprit distance ezalaka te to sala ka ba délivrance même na téléphone mutu pas zukiya
donc benga biso aux adécité. Yo, merci, maman Esther, Tolandi, vraiment attentivement. Et puis, je crois bien, maman est partout, bah, j'ai Kolanda Bisso, bah, j'ai Congo, édifié, puis vas-y, maïe, les morts, boya, comment, pour gérer, bah, couple na bango, par rapport à Yamake et Lélo. La femme sage bâtit sa maison, au quotidien, tout na ba fiancé, comment va gérer, bah, fiancé na bango, pour la distraction, tout et tout. Et nous, soit, on a tout pour retenir. Oui, donc, pour retenir les actes que moi, si à Mayele, yeba kobomba ba secret ya ndako na yo. Ya mibale longwa na ekiri ya misato kozala na bacamarade ovana kozaka mingi plus na confiance na bacamarade te sala plus na confiance na yo moko pe luka oyeba jara mobile ni lozana et puis na kochite na boyekota ba fiancé yeba kobomba fiancé na yo pe yeba kobatela nyonso moi point moko moke na ngana lobezaka te tango boza ba fiancé komemaka fiancé no mingi mingi na ba boîte te komemaka mingi mingi na ba bar te potango bokobalana motema ne kotinika masusu na ba boîte abandukeli kuna soko zi fiancé na yo mema ina ndako mema le siko boswa lisolo moko ya kimia donc ona kokoloba yango wana pona ngana koloba ti bana sainte la nyonso esika bazwami en tout cas matea o etali bino même yo ozolanda biso biso te mama Esther alobi matea o ebe ma changement na couple na bino. Maman Esther, comme j'ai cochité une émission lelo, moi de la franca des alaka, puis moi la mbote na bango balanzina. Na pesi mbote mingi na mama Belesi ata esiko zali ozolanda biso na yebi kozawa na vraiment papa Chile nzita vraiment nzambe apambola ye pe na bana nanga nyonso na bosani te ba mama Mireille na Canada na bosani bino te na bosani bato na baza tellement ebele mama Jolie Fuka na Londres mama Grace na Londres na bosani bino te mama Nita mosali na nzambe na Londres nzamba mona bino pe ope na koki ko bossa na te na nyonso c'est mon mari mobali nanga papa Bili Kimpanga na bosani pe bana na ngai te bango nyonso leki mpanga nzambe apambola bino esika bozali bino nyonso na nzambe vraiment apambola bino. Voilà, fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés presque à la fin. Il y a une émission Lelo. À qui la faute est avec maman Esther Kipanga, Moti Kolanda. Comment appeler cela qui t'aime qui sous-thème plutôt qui la femme sage bâtit sa maison et la femme est censée, je peux dire, à Ebi comment à Koutou gérer Nita Kounaye, comment Koko c'est la distraction, maman comment bâtit c'était Sériango. Et nous avons Mabino Kakabo s'abonner massivement à la chaîne Nebino, Archil Nzita Télévision. Mais la cabine m'a consolé ya so sans plus tarder na kopesa ye moko le PDG ya chaîne papa Archil Nzita mobile ya pembe mbote makasi na pesi bongo susu mbote pe na remercier KG Full Business ya boss Kayi Bumi kuna partir ya Londres na pesi bongo susu mbote na équipe mobimba ya Archil Nzita Télévision pourquoi pas na ya Benz Malenga na France et na pesi susu mbote na Alain Diagonal kaka na France na pesi mbote na ya JP Kikuna soldat ya poto inde babi soldat ya poto asimbi makambo nyonso etali ba soldat ya poto na pesi mbote na ya JP Nikuna soldat ya poto inde kangi masolo nyonso etali ba soldat ya poto voilà na pesi mbote lisusu na José Malolo motema ya mama mami Malolo vraiment ya babi binonde suka binonde makambo mbote lisusu na Christian Humble na à partir ya Allemagne Christian Humble ya yo yangwana na pesi mbote na Biabo Kachi, voilà, Biabo Kachi kuna na Sudaf, na pesi mbote na Blaise Mandomba, lisusu na Sudaf, na pesi mbote na Didier Mutelezi, bazami bongo na Belgique, mbote lisusu mingi, mbote mingi, gros bisous na mama Belz Ninga, gros bisous à toi mama Belz Ninga, na pesi mbote na bébé Makaya zami depuis Londres, na pesi mbote bongo na Pesha Matondo depuis Londres toujours et asuka bongo eba bosa na kaete soka to pesa libanga te to ebite suite na biso za bongo mabe bote bongo na Kai Ngumi yepe depuis Londres na bosa na te mon fier mon tonton que j'aime beaucoup Patrick Baba voilà ya yo yango gros bisous à toi et moi et vous to kokuta na bongo prochainement na osenga kaka na bana Londres bana ya Paris bana ya Sida ya Afrique mobimba bo s'abonner massivement na chaîne oyo Archil Nzita Télévision des abos et kangi masolo puis je m'appelle masolo bongo et c'est la différence na ba chaîne quant à moi je vous dis déjà au revoir et to kokuta na prochaine numéro au revoir.
Yo, merci, fidèles téléspectateurs. Il y a chaîne vous préférée, Achille Nzita Télévision. Bonjour et bienvenue dans l'émission de l'eau pour le Mousana Kolanda. À qui la faute avec Maman Pasteur, Esther Nzita. Bino nyonso batu nyonso o bazali kolanda biso ezala awe ezali banda ya mboka chaîne na bino yango bo s'abonner na Achille Nzita TV. Bo s'abonner na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pamole bino nyonso.